El Mara. Kitokos. Camarade na kala. Bouchard Mosaka. Kitokos. Merci Petre. Papa Chéri Bin Adama, Moto Pamba souverain premier akomi presque fin na album na bino. Ba de match ba chanson ekomi presque fin. Donc kala mingi te bozwa déjà générique ya mombamba oyo ebetami na ba cri na bino oyo bolukaka Papa Chéri Moto Pamba. Donc ba de match oyo tara azwi temps ya koprepare yango. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la Fraiseur. RDC International. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabone partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango ya kosabone. Na RDC. Ave Maria. C'est Chouaou TV. Comédien, RDC International. Mpona bainformation nyonso ya bamusicien, RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, tomoni bachaîne ya YouTube, RDC International ekangi toke. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We try to submit with the rest of the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien, RDC International. Mpona bainformation nyonso ya mboka, RDC International. Mama, RDC International. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur Yann Yu Ngule, reste de l'Éternel. Kande na mesana kolobala bino, napesaka bino baoyo bosabona na chaîne na biso bambote, mpo bokotikaka jamais kozala dessus. Yo mpe nanu oyo osabone te na chaîne na biso, welela mbango kosabone, mpo ozalaka toujours informé na ntango tobengaka temps réel. Tomonaki kine ebougeaki, kine eninganaki, baalbum euti kobima ebele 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 ebele. Le 18 tomonaki Fally Ipupa abimisaki, tomonaki Ferre Gola abimisaki single, tomonaki Héritier Watanabe abimisaki concert na biso mpe oyo azalaki bongo porte parole nanu aye okóma chroniqueuse nani oyo eza bongo Karine Mokonzi, ye mpe akomaki musicienne, abimisaki mpe susu opus mosusu parmi baopus oyo akoma kobimisa. Donc tomonaki Cindy Le Cœur, tomonaki mwa bato ebele babimisaki baalbum na bango. Mais bato ya par-ci par-là bozomituna na monde, mais jusque là Papa Chéri akomi na niveau nini? Papa Chéri, balle de match jusqu'à quand? Papa Chéri eza ndenge nini? Papa Chéri tozo comprendre te, au juste qu'est-ce qui ne va pas? Bozomituna baquestion ebele. Donc yango wana nayaki kaka mpo na pesela mwa moke na baoyo nyonso baolanda biso. Boyebi Papa Chéri Bin Nadama Jibe Mpiana Moto Pamba oyo bino bolingaka, oyo bosepelaka na ndenge asalaka mosala na ye. Azolala te, azovanda te, akomi 2 jours peut-être na France, 2 jours na Kinshasa, 2 jours na France, 2 jours na Kinshasa. Pourquoi? Ka mpona koluka asilisela bino album na bino oyo bozelazela ya trop, album Balle de Match. Nazoconfirme, ezobimaka na mingi te parce que bachanson ekomi presque fin prêt. Donc ntango naoloba bachanson ekomi presque, parce que naza na confirmation ya Balle de Match. Balle de Match, bachanson ekomi presque fin. Donc kala mingi te bozwa déjà générique ya mombamba oyo ebetami na bacri na bino oyo bolukaka. Neti dernièrement tolandaki na baconcert, tolandaki bacri ebele ebele, bagentamicile na bandeko na ye, banani, bafusil de guerre babwakaki ba ngula kapelo lie liboki ya kapelo lie ekóma na tour apesa onduki onduki ndoki ngai na yo lelo esuka lelo. Wana eza cri mosusu, cri mosusu lundi ti jeudi okozala cri mosusu. To bacri wana nyonso ezobima kala mingi te, bokosepela na yango. Donc Papa Chéri Binadama Moto Pamba souverain premier akomi presque fin na album na bino. Donc confirmation ezali ke fin semaine prochaine tokosilisa yango te, bokozwa déjà générique na bino oyo bozozela partout dans le monde, parce que eza générique moko oyo ekobouleverse monde, hein? Bino mo boyebi ton Papa Chéri abwakaka, baretombées nango ezalaka nini. Tomonaka abwaka Fait de l'amour. Yango etikala ti lelo na ba feti ekoma ce fait de l'amour, ata chanson ya fait de l'amour moko ebeti te, donc ezalaka kwa feti eza elengi te. Abwaka ba TH bomona ba anti terro bomona mpunda kutu n'en parlons pas na ba étranger chinois ayiba yango asala yango succès na monde mpo ya nini? Papa Chéri moto pamba. Donc balle de match oyo taka azwi temps ya koprepare yango. Eh mon vieux Louison Mbata na kati ya South Africa second hand shop, yo moto otunaka to comprendre te, tala mutu na bino, mutu na biso te, leader ya mboka oyo, président moko ya mboka oyo, Papa Chéri Binadama, album balle de match ezobima avec carton, avec carton, nazo confirmer yango parce que solo nango ezoyokana déjà, solo nango ezoyokana. Tomonaki année passée kaka mwa extrait moke babwakaki ndenge epanzanaki monde entier. Sikoyo ntango baclip bagénérique nango ezobima, to baclip aka nde ezobima, to barumba aka nde ezobima, mpo Papa Chéri j'ai confiance. Papa Chéri ntango abwakaka ezalaka babiloko moko oyo etikala des années des années, akobwaka yango lelo mais ti 2100 ye ozalaka te, ntango mosusu bane mpe bazalaka te, mais bakoko na ye ebandaka kobeta. Preuve ane tomonaka ba reto verso, na koboya reto verso, na koboya Shwila, na koboya Jeannette Bonboli, na koboya Omba, na nakoboya banzembo wana Patrick Bologna, banzembo ekangakanga monde. Donc bozala na bino motema pio, bobongisa bapoche na bino parce que album na bino ekomi na suka, album ekomi na suka. PCBG, orchestre BCBG eza complet, donc basoda nango ya makasi bazali wana. Donc ntango naoloba bongo naomona président ezaka moko, Papa Chéri Binadama, tomona ba Rio, ba grand chanteur baza wana, tomona ba Jiki Bens le professeur baza wana, tomona ba Jidel, tomona ba Fusée de guerre, tomona ba Igo Boss. Igo Boss, salutation na yo yango oyo yanga ndeko ya motema. Tomona ba Igo Boss, tomona ba Soso le coq chante, tozomona ba mwa bato ebele ya BCBG, achuda achuda man achuda man Diego Milito, tokomona bango nyonso baza wana. Donc bozalaka scotché branché mpo bozosepela na album na bino kala mingi te. Donc wana ezalaki kaka compte rendu ya makambo ya album na bino. Donc bolanda na bino bato bafingaka fingaka te, mpo namonaki bouta okotela mwa badistraction ya shai, bokotela na distraction ya oyo mosusu Fuji, bokotela mwa badistraction na bango. Or que Fuji ayebaki abanda koluka mwa nzela na ye ya poto, yango wana andaki kotia mwa makelele me na ndenge ya nsima Papa Chéri nga Binadama, mpo anda koluka mwa nzela na ye ya poto. Mais baoyo mosusu lokola bazalaki na bango miso ya kofungwama te, bazalaki na mwa désorientation. Ndeko ntongo naloba bongo, naomona Abraham, nazomona Shai Ngenge, nazomona c'est qui encore le nom, donc baoyo ka bafingaka fingaka wana, donc bango bazalaki na mwa désorientation, baotikalaki liba. Mais bato oyo ntango mosusu baofinga te nde baokende liboso. Yango nasala émission moko, naloba koapprécier eloko moninga osala esalaka ke Nzambe mpe aapprécier mosala na yo ekende liboso. Mais aussi longtemps nano eyebi koapprécier mosala moninga te, kozela te yo mpe baapprécier mosala na yo. Bino ntango bofingaka baninga, bofinga place bowuti bino, bokasi ntango mosusu nde boza epa Wera wana, président Wera azoproduire bino. Bino bokasi soki elo nde elakisaka nde bofingi lelo place bowuta, elo nde elakisaka bokofinga mpe Wera te, mpo Papa Chéri ainvestisa mingi na bavie na bino, atia maboko na ye, bokenda liboso, bosala ebele, boyoka na mokili boyoka bino, bofingi ye. Sikoyo président Wera oyo azolinga asoutenir bino, est ce que bokofingaka ye te un jour? Na yango nayebisa bandeko, kofinga eza na solution te, kofinga eza na solution te. Eloko ezalaka très important na bavie ya bahumain eza unité, unité et puis reconnaissance envers place outi, envers motu oyo apesaka yo loboko ntango ozalaka na besoin ya loboko. Ah, wana nde biloko oyo esalaka ke mutu amarquer génération na ye, mutu amarquer vie na ye, asala makambo ya malamu. Donc mon vieux Luison Mbata na kati ya South Africa second hand shop, bambote na yo. Didier Piana, tonton Stemai, motema ya Enji Sukari, bambote na yo. RVS Ricky Video Solution, bambote na yo. Nabosani bongo mpe te bino baoyo nyonso. Bosoutenaka nga, mon vieux Roger le combattant. Eh, mon vieux le Roger le combattant, mon vieux Roger le combattant. Na pesi yoka bambote bisika ozwami, nasepelaka mingi na vie na nga wana parce que eza parmi bavieux mpenza balobaka na nga mpenza yan tosepelaka mosala osalaka koba na yango ntango bazwa encourage nga esalaka nga bien. Nayokaki mpe ve petit na Héritier Watanabe adedio na kati ya nzembo oyo ayembeli Rachel Tendai, donc esalaki nga bien makasi koyoka Héritier Watanabe adédicacé mon vieux Roger le combattant. Donc bambote na yo yango wana Roger ML. Eh, Roger ML, Lady Salvatore sur le net, bambote na yo yango wana Giju Maela, mon vieux, bambote na yo, bambote na bino nyonso bakolanda ba meilleur vie na bino na bapale bisika bozwami, bo sepela bien elongo na bafamille, bobosana pe te biso baoyo ya bino oyo tolingaka bino, tosepelisaka bino. Anastela, Madame Fraser, ye nalongolaka mpenza lunette. Maman, merci beaucoup parce que ose souciera toujours na mpona batravailleur na yo, mpona bana na yo, se souciera toujours na biso. Namonaka ndenge os'inquiétaka makasi mpona biso, namonaki mpenza provision etondaki na ndako, donc tosepelaki mpenza, balutu esepeli, basani esepeli, banzungu esepeli mpo provision ekotaki euti bongo na Londres epai ya Anastela, Madame Fraser. Anastela, Madame Fraser, Nzambe apambola yo lisusu, mosala ekende liboso, vie ekende liboso, Nzambe apambola yo mpenza na oyo ozosala mpo na nga. Donc na otikala kobosana yango te na vie na nga mobimba. Donc bino nyonso, basalutation na bino. Merci à Judy qui est derrière la caméra. Quant à moi, Yann New, je vous dis merci et on se revoit au prochain numéro.